Landeli bango. Kende ba groupe ebele. Neti bino boye neti botambola na biso ba camera. Kotaka na ba groupe ebele landa bango soko na ba reps. Otani ba travaillaka. Ba mbala. Oh. Oui. Neti bana neti oyo bana mosusu tobolokota ba zwa ba victoire neti ba pomba ba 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 nani. Okomisi bango mpe zwa ba artiste. Obenga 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 pomba mwana. Oh. Obenga pomba mwana balabala. Oh. Bino moko nano. Ah, oyebi ke aza responsable akoma na groupe na ye elekaka. Obenga mwana. Jof na biso ya bino bokumisa pomba ndenge aza bongo. Asalaka pièce moko. Mais asala de ba pièce ne eleka na biso TV. Wana pièce nini? Wana manzanza oyo pepe pièce asala. Pièce. Ah. Donc pomba nde aza na eloko te. Eloko te. Opesa bango eza nango Congo. Congo so osalika mwa mosala na yo mwa bakisi oyo te bakisimba zwa ya mike mike wana osimbi mwa mwa odingisi mwanate biso oza na bonzambe oyo papa Charles bato bonzambe kati na kolo biso yo biso oza bonzambe biso te bakisi wana toyebi yango te monde ya jalousie, monde ya poison. Biso nde ba artiste ya comédien toa balokoso, balokoso neti boye. Mama Denise alingi abengisa azwa ba artiste tout, fo mona neti baokofre kaka batata wana bango bato babimisa bamitu. Mais boyebaka soki bokomi daya na suka, bokokufa. Biso mpe tokoya na banda kokende, me nakenda lisusu te. Nana okende oyo ya papa atu masumu, topesa kutu bambongo, bafiche, topesa bambongo na biso, tomonaka lokwa mwa baje, tobwakisa na biso yango. Ah, toza na kati association wana, tinayebisa yo lelo to bandeko nanga, toza na kati association wana. Yeba so babongisi organisation na bango, baza bata tui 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 tui, bata cc, bakotika kaka bino oyo bango bakangami ceinture, bakei. Bonjour, bonjour, na abonné News à Vérité Universelle. Très à l'aise de vous retrouver partout. Vous êtes très à l'aise de vous retrouver encore une fois dans l'émission na bino, les news de Joyce. Hein. Les news de Joyce, ça toujours kawana pour nous la bino. Ba news news ezaka na terrain pour nous la bino ba vérité news elekaka awa na Kinshasa. Mélange news de Joyce na Vérité Universelle et ça la poison pour awa ezalaka kaka rien que la vérité. Je passe derrière la caméra, je dis bonjour à mon caméraman Junior, Babiju de Love, le cœur de quelqu'un. Je dis bonjour à toi, je dis bonjour à mon boss, Maître John Moté, ma maman Micheline, la reine mère, la queen Mada, la maman Micheline. Je dis bonjour à mon superviseur, Papi Okongo, le Kofi sans frontières, Aigle, coach, papa. Merci pour la coaching, hein, tout ça, à. Je dis bonjour à toi, Tracy Tupamba de Paris, moi ça pembe, moi ça nzela mini balobi, fio azanga lisumu, vraiment, moi ça pembe, china, chiwa, oduna. Moi je dis bonjour à toi, balobi, Rit Omoti par rapport à taille, la patronne, baye belé, nde nzambe na maman na taille. Je dis bonjour à ta Linda Barbie Noir, babi, moi ça mbinga, Naomi Bekanga, porte-monnaie magique, hein, ya yebimisaka kaka ba héros, rien que héros. Je dis bonjour encore une fois, balobi Divine Kavira, la maman de Manuela, ndeka naesaka bino ngai ya bino Joyce Tumba, autrement dit Benzema de la presse. Nazalaka kaka awa mpona komemela bino bavérité nyonso oyo ezalaka na terrain, mpona komemela bino balobi ah nde ezalaka le news n'oblige. Mais lelo na émission le news de Joyce, tokoyambela bino toyambela bino comédien. Lelo vraiment tosola na comédien, toluka toyeba abanda wapi, awuta wapi, parcours na ye nyonso vraiment abetela biso, mpo tobaka kaka le news de Joyce ezalaka kaka wana te ke opoka na bamusicien mpona banani te. Le news de Joyce ezalaka mpona mutu nyonso, mpe le news de Joyce ezalaka banews oyo ezalaka soki moto aza na banews nde tokozwa ye mpo toyamba ye. Merci encore une fois, bonjour encore une fois à toi, balobi hein? Nyota Shekina, nyota mwasi ya pembe, le courte jambe chargé, mais badunda yango, baosilisa yango. Naosenga déjà na Junior afongoli nanga caméra, nayemba déjà invité nanga. Bonjour. Bonjour Joyce, mwasi ya pembe, moto apesa elengi na Congo Suisse. Boni, awa eza Vérité Universelle, awa eza Congo Suisse te. Bana monde oti bazotala, okoki d'abord kosi présenter na respect na bango mpo longola na litete. Ouais, respect ebele. Bana Congo, bambote na bino, bambote na bino, bambote na bino ebele. Koko Fere yeyo, bambote na bino lisusu kaka, bambote kaka ebele ebele. Ouais. Comment na Koko Fere? Pourquoi Koko Fere? Pourquoi Koko Fere? Niasi ti niasi oyo Fere ya misika abetaka yango mpe nabetaka ti. Mais babaki baniasi, bato nyonso bazala baniasi, basilaka. Ah, bato baniasi basilaka, est ce que Fere asila? Te, babi koyemba nde niance ezalaka sans koyemba, il faut koyemba. Bino sikoyo kotie niance na mosala, seke yo mpe na mosala niance na mosala, seke otravailla no mpe bien te. Te, niance eza motu azopanza kaka, motu azokende likolo. Neti ngai na comédie nakendaka likolo, neti ngai na comédie nakendaka likolo. Awe neti ngai na comédie nakendaka likolo kaka yango, nuance kaka, nuance na nuance. Ok, Koko Ferre, etala caméra vraiment loko oloba osunga ata mwa shidelove, parce que Koko Ferre, olinga toyeba, Koko Ferre, obanda mosala na wapi? Ngai mosala nanu, so otali bien monde te ya comédie oyo, na bandi yango nanu kala, bomwana wana wana, basera na bamwinda fulafula banini, bana quartier baye, toza wana, totali kaka, esengi kaka fo makambo emata mpe likolo, ntina ebeta mpe comme toye pa président Ali Makangando. Et puis de respect bisika ozali papa wana, sera na baali balonge pa mome gauche epa président gauche, ta balongwe bato ya liboso baali bazwa nde biso. Premier film yango basala Lobeka, biso wana basanganaka Ali, Tony, Papalin, Chocolat, baso bazwi biso wana. Eza parcours na nga kote na bandelama liboso yango epa Ali Makangando. Ah oui, pa Ali Makangando, tomeka toyeba pa Ali Makangando na film wana ojouaka na pièce nini? Na film wana, première pièce osala ezalaka Lobeka. Première pièce nazwaka jeune moko boye, bon, jeune moko boye mpo na mbuya nde me foyer bato, jeune moko boye nalinga Chocolat. Chocolat bazala na foyer na ye, mais Chocolat alingaka mwa bajeune banini, biso mpe bajeune me tobukanaka mpe te. Mwa mare moko aye etaki mwa masolo eza mpo nazalaka wana. Donc ojouaka? Najouaka rôle wana. Rôle nini vraiment efulaka yo epa na yo? Osalaka combien d'année? Epa Ali tosalaka lokola pièce kaka moko, eza pièce moko. Oyebaka kote bato ebele basangani makambo epo basanganaka neti baleader na baleader, mwa kokoso esalaka biso mpe totali kaka me ah. Bopanzani? Topanzani. D'abord Ali Makanga ndola basangana bongo, osalaka combien d'année? Ba Ali Makangando. Une année kuta eza ebele, bata ba 3 mois te, ba 2 mois. Ba une année, ba une année. Osalaka une année? Ouais. Après wana la kolongo, okendaka lisusu wapi? Après na ntango nalongwe, bon, nayevanda palin palin mokie, Chocolat lisusu ayebenga biso mpona ntango topanzanaka biso, topanzaka ntina bachocolat biso, ozongi so bapalin, tovandi, Chocolat so ayebenga biso ofona beta bord abino boya, biso mpe toyebi epa Chocolat. Chocolat otyanga chef de rep, makambo eleka nango mpe normal epa Chocolat. Oyebaka mwana mwasi su mpe susu bajour ebele ebele. Bajour ezalaki par rapport à nini? Par rapport à nini? Par rapport moto mosusu boye so amoni yo to mosala kitoko, atali na bandeko ne mpe baza wana, alingi kaka bandeko ne mpe bakóma azwa place oyo nga naza, akomi soko kodégage ngai. Ngai ate nga mpe na mobali fo nalo nalongwa yango ntina lelo mpe nalongwa. Lelo mpe nga mpe na na groupe na nga moko, Les Amis de Salabia. Lelo mpe makambo yango normal. Ok, komona otamboli epa Tony, otamboli epa Chocolat, na ba deux groupes wana otamboli, expérience nini ozwi na deux groupes wana? Expérience, bon, expérience na nga nano si na bandango déjà mpo naza déjà zwa makambo. So otali bien, naka nde kaka mpona nakoma kaka neti lelo zwa président Fati te, babenge béton. Nga mpe nayaka kaka na bagroupe wana mpona koma kaka zwa béton, mpona ntango nana béton na ntango ma soko ye ata obengi nani, oyebengi nani, tokwei na tatami awa, akoka te, akokima. Nani akoka te? Taye vraiment okomeka obunda bitumba na bajuri Matondo, na babobo Manoka, na bamuscador? Na bamuscador, bato to otangela yango, longola bango, namona bango lokola baitodia na makambo oyo ngai nasalaka. Baitodia ndeni wana? Itodia eza lokola mwelo moko ya seti na makambo ya boyema na bavitesse ma boye ya masolo. Babobo Manoka bango baa bato ase. Wana otangelanga bango te, fo otangelanga lokola baprésident te, baprésident te, bavie de loin, otangela lokola te besobi awa sava yo, otangelanga bamanene so babanani, fo otangela. Bango nyonso dongo nde batravaillaka bongo, nde basala succès bongo, elo te. Succès mosusu, succès yoka so nayebisa yo, Joyce, yoka so nayebisa yo, succès eza mais travail te. Succès eza eloko moko boye mpo lelo osimwa eloko no moko boye, epesi yo mwa luyalo obenga mpo bamosusu ma soki olandeli bango kende bagroupe ebele neti bino boye, neti botambola na bacaméra, kotaka na bagroupe ebele, landa bango soki na bareps, otandi batravaillaka bambala. Na babongo nde baza na nde bato ya bomba mbala nde ka tomonaka bo baleki na te mpe bongo. Atravaillera, aincarna barole nyonso, atravailla yango très bien. Mais yo olobi boboma noka mbala, oyebi ke bato mosusu mpe baota biso bakobawana zwa polémique. Nyonso nazongisa yo soki oye neti neti bana, neti oyo bana mosusu bolotaka zwa bavictoire, neti bapomba banani, okomisi bango mpe zwa. Obenga pomba mwana, obenga pomba mwana balabala. Bino moko nano. Oyebi ke aza responsable, akóma na groupe na ye, elekaka. Jof na biso ya bino bokumisa pomba ndenge aza bongo, asalaka pièce moko. Mais asala de bapièce neleka na biso TV. Wana pièce nini wana? Manzanza oyo pepe pièce asala pièce, ah. Donc pomba nde aza na eloko te? Eloko te. Bango baza bato moko balokoti kaka boye, surtout nde bino bato ba YouTube, nde bato bozolokota bana wana, bolokoti ye, akomi mpe lelo baartiste, tokama ngo fort. Parce que yo na bana wana nyonso, obengi bana wana na nini? Oyo conseil nini okokopesa bango kasi mpo bakóma lokwa yo, mpo yo olobi yo travail? Conseil na kopesa bango eza nango Kongo. Kongo so osalika mwa mosala na yo, mwa bakisi oyo te bakisimba zwa ya mike mike wana, osimbi mwa mwa odingisi. Mwa osimbikisi yango te? Te, biso oza na bonzambe oyo papa Charles bato bonzambe kati na Nkolo. Biso yo, biso oza na bonzambe, biso te bakisi wana toyebi yango te. Oma te, ye na kolanda émission ya bipasta, yo la kolobela komona ye na bayebi epomba leader, pomba asala succès, mais yo ye succès eza nanu te. Donc obandi na nanu mpo na komba omono ke bebe obandi, mais ye deya makambo wana déjà afiakolaka yango, alekanaka bacachet déjà eyaka par rapport à par rapport. Oh, bacachet zwa biso mpe bacachet eyaka déjà. Yo ndeka cachet, yoka nanu, yo ndeka cachet ka so bamoni yo mosali mwa publicité nde ezwa cachet. Eza cachet te, cachet eza na sini mo elo mo kombe kombe bimi. Est ce que so babimisaki eloko ofala te na TV na lobela cachet eza te? Kaka so osali zwa publicité nde yango okumisi mokili. Nasaki zwa publicité, eza eloko te. Publicité nde naza mpe nango oyeba mpe lelo mpe nasala yango mpe nakosala yango, eza eloko te. Okomolela te bacachet na ye, babana na biso. Biso ntango biso ntango biso tobandaka bamasolo oyo, bango bazalaka te. Eza kaka makambo monde ndenge etambolaka. Oyebi ke koya na monde na bino baartiste, monde ya jalousie, monde ya poison, monde ya mbasu, mais osigne yango kaka. Apparemment na bagag babengisaka yo te, comment? Monde ya jalousie, monde ya poison, biso nde baartiste ya comédie toya balokoso, balokoso neti boye. Mama Denise alingi abengisa zwa baartiste tout, fo mona neti baokofre kaka batata wana, bango bato babimisa bamitu. Mais boyebaka soki bokomi daya na suka, bokokufa, biso mpe tokoya. Fo bobongisaka banzela na bino, toyoka te basango mpo mama Denise asala deja moorganisation mo boye, fo abengisa baartiste zwa comédien, toyoka yango déjà, eza déjà. Mais bino bozobomba biso, bino bokende koliaka yango. Moni baartiste ya congolais baza balokoso. Ndeti banani, banani? Te, so natangi awa. Bino bobanda ozwa basoin pele na bahôpital. Te, so eza soin, so eza bien mpona biso. Yo ozalaki parmi bato babengaki? Ah mama, botango na oloba awa bakofri biso, bango nde kaka loko babimisa deya mitu, bango nde kaka bakofri biso ti. Est ce que na banini oyo basala, banini, baassociation oyo basala ya bacomédien, ozalaka na association nini? Association, naza na association nini na banda kokende, me nakenda lisusu te. Nana okende oyo ya papa ati masumu, topesa kutu bambongo, bafiche, topesa bambongo na biso, tomonaka lokwa mwa baje, tobwakisa na biso yango. Olanda parce que bato baza na baassociation na nde bakendaka. Ah, toza na kati association wana, tinayebisa oyo lelo to bandeko nanga, toza na kati association wana. Yeba so babongisi organisation na bango, baza bata tui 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 tui, bata cc, bakotika kaka bino oyo bango bakangami ceinture, bakei neti mbala liboso fa bakende nini oyo, mbala liboso oyo mama Olive amemaka baartiste ya comédien na nini, na Dubai. Biso tozala ti bakofa biso, bakofa biso, banini na biso kaka bango mo. Passeport, parce que ezalaka mpe likambo ya passeport wana. Passeport oyeba tielo visa. Likambo ya passeport eza eloko te. Passeport ata lelo nde na boye so na bimia mpe nakosalisa yango. Likambo liboso ezalaka nanu mona wana boye na miso, soki likambo eza passeport te. Passeport eza eloko te. Mokonzi ya mboka ye yokoto akomokitisa yango lokola nguba kala mingi, ntango tozosoma wana ba 70. Passeport eza eloko te. Est ce que oza na passeport nde yo okumisi mokufa te? Passeport eza eloko te. Passeport kaka lelo mpe nga nakozwanga. Ok, depuis oya na monde ya théâtre, nini vraiment oregrettera oyo ezalaka vraiment na kati ya monde ya théâtre, na kati ya monde ya art, oyo esalaka vraiment mpasi? Bon, oyo esalaka nga mpasi mpa bandeko na biso ya baartiste, totika nde kilokoso. Baartiste ya congolais toya balokoso ya makasi, surtout soki omona bango lokoso na bango, kende kaka na matanga, omona ma baartiste ya congolais oyo ya biso awa bavoi lokoso. Eloko esalaka kaka mpasi kaka yango wana. Totika nde kilokoso. Bozolela, tozokufa, tozosala boye, kilokoso nde eleki biso. Eloko esalaka mazwa mpasi kaka yango wana. Totika kaka kilokoso. Totika kaka lokoso, mais tovanda mpe wana te. Koko Ferre, tobeta mwa lisolo ya groupe na yo. Boni groupe? Groupe esa déjà combien d'années? Groupe eza pepele pepele ya mbetolo. Groupe nanga deya mwa une année yango tozokende. Nzambe azobatela biso. Groupe Les Amis de Salaba, bana nanga nyonso bisika boza, bambote na bino, bambote na bino ebele ebele ebele. Confinement yango esili kala mingi te, masolo ezozonga kala mingi te, masolo ezozonga. Bambote na bino vraiment bisika bozali, bana groupe tout. Ah, ok, bopemaki na groupe, banda otravaille te mikolo oyo? Ah, oui, oh. Bato tosali mokonzi ya mboka ti tozali na confinement. Confinement esili, bo torépété wapi? Babare ezali te. Moto tozalaki mwa mwana nini, mwa nini mo boye. Sikoyo lokola mwa confinement esili, tozozonga soki batravail na biso. Bozonga batravail na bino. C'est que depuis baconfinement ebandaki, pièce na bino banda oleka lisusu te? Ouais, depuis baconfinement po tondo koleka na nakotanga koma chaîne, tondo koleka Chaîne TV, toleka na Chaîne TV. Mais mwa kokoso mo boye eyaki, moto okataki nanu. Mais tant oyo lokola confinement esili, tozonga so bamasolo na biso. Ozonga masolo na bino. Tomeka mpe koyeba nini oyo olingaka gouvernement asala mpona bino baartiste comédien? Nini oyo tolukaka gouvernement? Nini oyo bolingaka gouvernement asala mpona bino baartiste comédien? Ouais, tokolinga yango, mais bato bakumisaka baza baprésident na biso, bango nde fo baloba nde makambo oyo eza nini. Eza mpasi mpo eza art, eza koka culture ya mboka na biso. Tozoprésente mboka na biso, mais esala biso mpasi, babwakisaka nde biso. Ata bamusicien, ata banani, babwakisaka biso. Gouvernement apesa biso mokongo, alandaka makambo mo boye. Ata football oyo bakumisa yango, football na biso mpe ya Congo eza kaka pauvre. Fo mona neti bajoueur loko bamamale akufa pauvre, eza mpasi. Bato basala batitre minene na kati ya Congo, mais lelo soki okei neti na bapays de d'Europe, lelo neti basoki na bapays d'Europe, osentima oui, joueur ata tikani ebale, aza kaka na titre ne wana, ata beta kala. Mais esala biso mpasi. Gouvernement congolais asimba biso, atya masolo na jeu. Lelo neti soki na banigérien, osentima neti lelo oyo soki neti biso a toza neti basoki na bana nigérien, otama na Hollywood na bango, baatanga baartiste comédien na bango oyo baza na bala. Mais biso ya wana na Congo, soki otole te, okolia te. Na Congo, artiste soki asengi te, akolia te. Artiste kaka fa senga, mais bongo te. Artiste fa azala na paiement na ye oyo ezobima na compte ya gouvernement. Bayebi artiste atteint aza na compte. Lelo soki oye landela baartiste na biso ebele, compte kutu moins eza te. Gouvernement asimbaka biso. Toyebi Félix, mokonzi ya mboka na biso, makambo azoya nango ya kitoko. Toyebi un jour Nzambe akosala mboka na biso ekotambolaka kitoko. Ok, oyebi un jour mboka etambolaka kitoko mpo makambo mpe ezobongabonga yango. Tomeka mpe koyeba déjà invitation nini déjà ozwa ya kojouer, babengiso na bagag to na bafilm? Na bagag, na bafilm, bon, na bagag, na bafilm, babengisanga lokola epa banani? Babengisi oyo ojoue gag mombo, eza film mombo, eza ya yayaka tya nini na yo, tya mpe mayele no. Ebele, bato ebele si babengisa bengisanga. Neti banani? Bato ebele, bagroupe ebele eleka. Bino so olingaka batanga bato kaka bayebani. Ata moto oyebi te, mela babengi déjà, elakisaka baoreconnaître mosala na yo. Oui, babengaka nga déjà ti na mabele na nga. Bagroupe oyo eza na mabele na nga mpe babengaka nga: "Koko Ferre, ya otya mpe mwa fasi, mwa vono mpe." Ekosala bien. Babengaka nga. Babengaka na bango. Koko Ferre, tomeka mpo koyeba Koko Ferre se akojoua kokar na role nini? Ngai. Ngai papa. Hein? Papa, tokoki oyoka ngo esala biso ata bien mpo oyobi yo oza na inspiration lokwa mbula. Makasi, inspiration eza ya makasi. Bana Kini, lelo oyo soki otamboli na Afrique, minduki nyonso ya Afrique, baprésident minduki na bango nyonso ekoma badictateur. Soki okei na Est, oyoka munduki eza kobeta Kagame, Kagame, Kagame. Yaka sikoyo na Brazza, oyoka minduki ndenge eza kobeta Sassou, Sassou, Sassou. Soki olongwe na Brazza, yaka sikoyo na Congo, mboka na biso, oyoka minduki ndenge eza kobeta Fati, Fati, Fati. Soki okamati kaka bombe bwaki Tshilombo, boum. Ok, merci, merci. Komona ke inspiration là ezalaka ebele, esalaka vraiment bien komona ke artiste mpenza azolakisa biso mosala na ye. Tangela biso na 5 artistes oyo basalaka vraiment succès, oyo mpo osepelaka na mosala na bango, bakatende ye vraiment asalelaka nga na lela effort. Chaque artiste. Ah. Oza moto ya polémique, hein? Oyo bango nyonso kaka miyibi. Baba miyibi te. Bon, ya kotanga na kotanga, moto ya liboso oza président Sai Sai, président Esobe, président Vie de Loin, bah, président Alma Kangando, eteke moto moko et puis bi 5 te je suis na 4. Otangi 3. 3, 3 personnes. Ah, 2 personnes nakobakisa banani? Président Esobe. Président Esobe si natangaki ye, nani soki nakotanga te, nasuki kaka na 3 wana. Osuka na 3 wana. Oui. Na baoyo nyonso batikali elo te. Eloko te. Différence nini eza na théâtre ya kala na théâtre ya lelo? Différence ezali mpo théâtre ya kala ezalaki théâtre moko boye, tokobenga ngo lokola nini, lokola théâtre moko boye, omoi kaka ndenge wana tovandi boye, bafongoli, tobandi mbala moko. Mais lelo ekomi vraiment senti, hein, visibilité moko boye ezali, hein, mwa histoire, hein. Théâtre ya kala ezalaki bathéâtre moko boye to théâtre moko vocal, moto azoyemba. Bathéâtre lelo ma jezovanda, mais gouvernement nde asunga biso tomata vraiment, po toza kaka na se, toza kaka na se, toza kaka na se. Gouvernement vraiment faut amatisa biso lisusu, po soki esenga eloko boye, esenga eloko boye, esenga eloko boye. Mais lelo vraiment nde ça va, mais toza kaka na se. Gouvernement nde asimba biso, po tozala mpe na mposa mpe totourne mpe na baarme, totourne mpe na biloko ebele nde tomonaka bandeko na biso banigérien. Banigérien baleki biso na eloko te. Soki toviyaka bango na baanglais na bango wana, biso mpe lingala na biso kaka oyo bakoyoka yango monde mbimba. Lelo oyo bato ebele bakoma kaka international nde soki olobi français te, ezalaka te. Kaka lingala oyo ekoki kokoma mpe international, mpo banani babengaka bango, banani, banani oyo, banani tokosala na lingala, balobi bango mpe na français, tokosala mpe na lingala, bato balobi bango mpe te na anglais. Anglais mpe akoyoka, eza te kaka français nde ekomi international te. Bacongolais nde balingi kosutukila eloko moko boye ezanga nango ntina. Yango moni tozonga kaka na se, tozonga kaka na se. Ok, ozonga kaka na se. Tomeka mpo koyeba nani vraiment apesa yo goût ya kosala théâtre? Moto oyo apesa ngai goût ma ya kosala théâtre eza papa na biso Sans Souci mpe ezo place azali, bamolimo ne evanda ma na kimia, po papa Sans Souci soki azojoue, osantima oui, père azobeta, po ebele bayebi malgré papa akenda na ye. Ye vraiment so na otali ma oui oui, nana osepela ne ma makasi, papa Sans Souci, mokili ngonga. Ok, merci, merci. Bana nyonso mono te, tokomi déjà na suka ya émission na biso, tokomi déjà na suka ya émission na biso. Merci na bino nyonso bolingaka Vérité Universelle. Koko Ferre, mwa bambote, programme ya mouvement na liloba suka mpona émission ya lelo na bana nyonso monde te. Bon, programme ya mouvement, tozalaki na confinement, esili kala mingi te, makambo ezozonga nango. Mpona bambote na nga, Landry Futila, Nzambe akaluka mwana poto ntongo, bambote no bisika ozali. Mbala Ramazani, mwana Lwanda. Bambote ebele bisika oza, mama na ngai Ngalula, bambote ebele, mama Chopa oyo asimbi ONG ya Kasa, bambote ni ebele, bana Kini nyonso na bino, bambote na bino ebele, bambote na bino, bambote na bino. Honorable Salabia Augustin molobela bana Kaluka, papa Isiango, bambote no ebele. Na obosana te son excellence Jonathan Wata, double pasa papa na atamba ko pe na boka papa yango ezali bambote ebele, bana Kaluka mobimba, bambote na bino yango na napesi bino leader na bino ye. Salut. Ok, merci, merci beaucoup, merci pour Nathan, merci vraiment. Oyo eza ndako na oyo eza mbala liboso te, oyo yakayaka vraiment esala bien. Merci na bino nyonso bolingaka Vérité Universelle, merci na bino nyonso bolingaka Joyce Tumba, autrement dit Benzema de la presse. Nazalaka toujours awa kaka mpona kosala mosala na nga, mpona kosepelisa bana nyonso monde entier, mpona kosepelisa bino bato bolingaka Vérité Universelle. Merci beaucoup à mon caméraman, hein, Babiju de Love, le cœur de quelqu'un. Merci à mon boss, Maître John Motema, maman Micheline. Merci à mon superviseur, Papi Okongo Likofi sans frontière, Aigle Mobutu, papa na bakisi lisusu kaka ndenge ezalaka. Merci à toi, Tracy Chupamba de Paris.